députés et sénateurs, vous avez un rôle à jouer pour aider à corriger les excès du passé. Vous les collègues du Grand Kivu, quittez les groupes armés, je vais le dire. Bienvenue mesdames et messieurs, bienvenue, bonjour, bonsoir, ça dépend. Ce qui est à heure nini bokozwa biso na makambo ba match oyo ya CAN na makambo match ya CAN oyo les top des informations masolona député bande konangai famille ya Saka Congo bazo senga ba moyen ba mbongo pona obsèque ya papa na bango pi ba décorer papa na bango à titre posthume masolo justice conseil ya Papi Pungu ou ya PPRD saisir ministre des droits humains ya justice ya intérieur na plusieurs organisations pour na kanaye na politique ba conseiller ya Moïse Katumbi en charge des sports kombo na ye Abel Amundala alongwe ensemble pour la République échange avec Félix Tshisekedi Chilombo gouverneur Baseane Nanga salit l'hospitalité du chef de l'État malgré les informations sur son frère rebelle. Il y a un rebelle. Élection na Rutshuru na Masisi, la société civile parle d'une pire distraction sans retranchement préalable d'M23. Masolo, procès Stani Boujakera, la défense dénonce une influence sur l'affaire et l'affaire a été renvoyée le 23 février. Masolona député na Kwango, au moins 7 personnes tuées par les miliciens Mobondo à Bukangalonzo. Masolo na député tokolobe la nomination ya ba nouveau commissaire au compte par Sama Lukonde ya koloba yango tokolobe la makambu ya bombe o babwaki na Mugunga et pas ba Rwandais 2 bombes et koya chikuna je koko mulumba zo senga mbongo na ye na ville ya Kinshasa. Masolona de pité biso tokendaki lelo ko remplir ba formalité na biso na assemblée provinciale ya Kinshasa en tant que ba élu ya kuna. Mais retenez que bientôt là batu bakobana ko samba pour na ba recours ya cour constitutionnelle. Bandeko ya Kisangani boyoma baoyo bayaka ba victime ya guerre bazozonga moko lobby ba mususu bakozonga tokendaki kolakana na bango. La famille c'est ça aussi, la politique c'est ça aussi. Les aka qui sont pour, qui sont contre. Avant de commencer cette émission, communiqué nécrologique capable Sandra Lundoluka, oui, azana azoyebisa bandeko nyonso en général en particulier ba capable que ndeko na ya mwasi soit cadette na bango Nadine Lundoluka akufia faki le 23 janvier 2024 matanga ezali na ndaku na bango quartier vitamine na commune ya Masina. Programme ya matanga bakoyebisa bino pour tous les capables bayebi capable Sandra Lundoluka akufeli leki na bango mwanantuka. Il faut bosala kaka nenge to salaka parce que la sœur c'est aussi la famille nenge to lobaka. Ezaka malobate c'est aussi une vie. Bande konanga na lignito solola to échanger nenge to mesana na masolona de pité eza échange. Il y a 2 jours, na betela kibino lisolo ya cimetière à Gombe. Na un élément oyo ba komantaki qui était à l'appui. Lelo, j'ai eu Gentini Ngobila Mbaka, le gouverneur de la ville, na téléphone parce que mukolo wana na benga kaye pour vérifier. Anzo akete. Alobi nanga ndeko Eliezer. Cimetière à Kasavubu, oyebi batu bateka yango. Ezana compétence nangate. Na longwa kaka kuna akende koteka cimetière à Gombe o baboti nangai bazali kuna. Et comment je peux faire ça?
likambu ya parti wana bazoloba eza likambu ya parti ya ba grec qui n'a rien à voir avec moi. Alors ceux qui bazoluka ba makambu baluka isika mususu. Bref, Jantini Ngobila Mbaka alobi ayebi ni de près ni de loin likambo bazo bambaye azo qualifié yango que ba détracteur na ye lokola ba limbité bazo le kananzela wana. Là c'est la réaction du gouverneur qui clame son innocence et aussi azo senga à l'occasion muto amemela ye ba preuve ya que ya kenda ikote ka cimetière à Gombe. Oyo na lobaki akasavubu ngamoko na kenda. Tokenda na Ndombasi, tokenda na honorable Charlotte Masiala qui est déjà décédée. Tokitaka kuna plusieurs fois. Et toyebi quand même banani bateka yango. Mais oya Gombe, Jantini Ngobila Mbaka alobi ayebi likambu wana te bao ba ligniko sala politique basala na ndenge na bango. C'est le correctif ou la réaction de Jantini Ngobila Mbaka na lingana pe Sabino. Na lingito solo la moins rapide. Ndenge boyebi mikolo to komika ko solo la un peu rapide. Leki nanga Stani Bujakera azalaki devant ba Zuzinae. Selon ba avocat na ye bazolo banon balingi ba influencer procès et ba renvoyango le 23 février 2024. Lobina Elsa Kibino que la famille de Chéribin Okende Senga bazo senga na justice ke batika comme ça va kunda ata ebembe pamba sans que procès ezala. Na lingina mekako analyser moi mouke, je vais coupler les deux situations. Oyebi, il y a les gens qui ne vivent que de la récupération politique. Quand mon vieux Chéribin Okende est décédé, batu ba komisa ki nanda kuna ye loko la place ya kosali la politique pour avoir un discours. Aujourd'hui, qui parle encore de Chéribin alors qu'il n'est pas encore enterré? Il n'y a que sa femme, ses enfants, sa famille, ndebati kalina douleur, il y a qu'à perdre un être cher. Et ce qui est plus grave, c'est que son directeur de cabinet, Tilelo Baye Bakate Azalaka Koteni, Bayo Kakayete, Bamona Kayete, alors que c'est lui qui était son directeur de cabinet. Des fois, beaucoup de choses. Parce que d'autres sources indiquent que les dossiers, les injustices, bisoto zokata makambute, batumususu bazolo bake masasi oyo ezwa Chéribin Okende euta na munduki oyo ezalaki kokengela ye. La justice, le moment venu, bakoyeba établir ba responsabilité. La même chose dans le Kinanga Stani Bujakera. Un journaliste professionnel qui s'est distingué Moutounio Soyebi Stani. Tangu bakangiye kende na gauche, kende na droite, kende kolo. On va faire même des déclarations incendiaires aujourd'hui. Qui parle encore de Stani Bujakera? Qui connaît là où se trouve la femme de Stani? Ndenge mwana na yazali ko vivre. Gana habité. Cette politique y a qu'on récupérer pour na cause discours, ce n'est pas la bonne politique. Des fois, les autres ont une difficulté. Mais tant que tu as me kakota là, na politique oyo, beaucoup de candidats, otozala ki na bango en compétition. Bakanisa ki a force ya kokosa na ko finga batu, bako vote batu. De ko elezer yope orobaka na télévision ngana finga kate na kosa kapete. Je suis villageois. Na mona même batu, quelqu'un qui n'a même pas de poids, ko benga mutu na plateau na azolo bake, tika ko sale les publicités. Nazolo batala mutu akosale la publicité. Tala mutu akosale la publicité. Qui a une difficulté d'être connu baye nantila. Tellement que zabilo komoko qu'on fait pour la consommation ya batu ya libanda
ere moko mutu azangi loko akolanda azolanda bazomona bango danger yaka na Kinshasa luka ye soki okomona ye. Un autre politicien akenda Paris abima danger na Paris asali conférence batu nyonso tala ba photo. Et dans cette conférence, il y a même les gens qui ont parlé mal de moi. Oh, Eliezer collabo, Eliezer. Natikali calme. C'est lui qui m'a donné ce rapport, mon koloyaka, wana lobituna skola Kinshasa. Au moins, ne pensez pas que les gens que vous suivez, na ba réseaux sociaux, on a Kinshasa ba ebani. Pour preuve, nous sommes là, nous sommes allés aux élections. Dieu m'a fait grâce, villageois de mon état. Bana Lukunga, la circonscription la plus difficile. Ba renouveler confiance. Basuka kawana te balobi na provincial yoko bima meilleur élu. Ngaliema pa. Yango na utaki ko sala ba formalité na ngana assemblée provinciale. Même tangu na komi kuna ba député ba kendaka. Tangu na komi na koti tangu na zobima ba agent nyonso ya administration assemblée provinciale. Babimelingay. Ils sont là en train de poser leurs problèmes. Tantôt 16 ici en 2020. Cette année, l'année qui s'est achevée, l'année 2023, et depuis le mois de juin jusqu'à aujourd'hui, on n'a jamais touché le sapin dans la ville. Et aujourd'hui, vous voyez les vous allez remarquer que à un moment nous c'était l'occasion de venir. Depuis le mois de juin, on a été payé seulement jusqu'au mois de mai. Depuis le mois de mars qui a été sorti. Oui. Il ne faut pas parler de cette façon-là. La totalité, c'est 16 mois. Nous sommes un pays, ça fait 16 mois, nous sommes un pays. Nous travaillons dans des conditions infaillibles. Donc ça ne peut plus continuer comme ça. Et nous avons estimé que cette année, cette législature, comme l'a dit, vient de dire l'ami, nous avons au moins des personnalités comme vous. Je préfère même que vous optiez pour l'Assemblée provinciale de Kinshasa pour que vous veniez mettre de l'ordre dans cette ville de Kinshasa. On ne peut pas continuer comme ça. Nous travaillons ici, même vous voyez un peu comme ça, c'est parce que nous sommes cotisés pour que l'on soigne, l'on essuie, l'on nettoie. Cotisés? Oui, parce que rien n'est encore. Vous accueillir comme ça. Rien n'est encore. Rien n'est encore. Et on nous appelle de travailler dans des conditions comme ça. On n'a rien. On chasse des amis. Moi-même, je suis 4 mois, je n'ai pas payé mon loyer. Je suis malmené par ma baillesse, ainsi de suite. Et tous les amis ici, nous souffrons. Donc nous ne pouvons pas travailler dans des conditions comme ça. Donc nous exigeons que l'on nous paye ne serait-ce que 3 mois. Quand on nous paye ne serait-ce que 3 mois pour que l'on puisse
ne serait-ce que on revienne au seuil normal. Parce que nous ne pouvons pas travailler comme ça. Ça ne va pas, ça ne va pas. Les gens, beaucoup d'amis sont malades. Il y en a qui sont morts, il y en a qui ont perdu leur épouse. Tout ça, ça ne va pas. Bref, ça ne va pas ici, à l'Assemblée constitutionnelle. Ne suivez pas tout ce qui se dit là-bas dans les télés, dans les médias, et tout ça, Miyidi, tout ça. Ici, c'est une catastrophe. Catastrophe ici à l'Assemblée. Nous travaillons dans des conditions héroïques. Il n'y a pas de chaise, il n'y a pas d'encre, il n'y a pas d'ordinateur, il n'y a plus rien ici. Il n'y a plus rien. Et comment voulez-vous qu'on travaille comme ça? On est où? Nous sommes quand même dans un état de droit. Nous avons des familles, nous avons des enfants à nourrir, à scolariser. Les enfants sont chassés de l'école. Si nous disons on n'est pas payé pendant plusieurs mois, ce n'est pas le même cas pour les anciens députés. Et ont été toujours payés. Sans nous. Nous sommes tous dans une même situation, mais nous sommes aussi des catégories universitaires, nous avons qui sont payés régulièrement et nous ne pouvons pas être des damnés de la terre. Ok, c'est entendu. On va en discuter comme on est déjà là avec vous. Et on fait un saut à l'Assemblée nationale. On va Merci. Bonne journée. Bon, vous avez constaté que tous les députés ne sont pas les mêmes. Tout à l'heure, vous avez vu comment les administratifs de l'Assemblée provinciale sont venus vers moi, déjà poser leur doléance. Cela prouve que nous avons un grand travail à faire pour la ville provinciale de Kinshasa. Et j'ai découvert aussi que l'apparence a toujours été trompeuse. Selon les dires des agents de cette administration publique, c'est déjà 16 mois qui ne sont pas payés. Mais ce qui m'a beaucoup plus scandalisé, c'est le fait que même pour nettoyer les bureaux, il fallait que ces agents impayés puissent se cotiser. Ça me touche. Voilà pourquoi je me dis c'est un grand travail, un grand défi qui nous attend pour ces mandats que le peuple congolais en général, en particulier les Kinois, nous accordaient. C'est ça un élu. Un élu du peuple, ce n'est pas, c'est pas quelqu'un. J'ai toujours eu pitié à Batu Misusu. Nalobaka na Batu, je suis villageois. Naebi kola tate. Naebi kola tate. Nabeta kape masolo bilamba te. Natanga pete. Mais nalobaka une chose. Finga na yonga. Mais mukolo cause un problème. Bakoyebi sa yoke allez voir ces villageois là. Toyebani awana Kinshasa na Congo. Et ça, politique y a que ça la télé pour que bamona yo. Mais il y a un peuple qui se reconnaît dans une personne. Il y a un peuple qui se reconnaît. Moutema mabeya bateko changer moutouté. Là nous avons appris Abel Amundala. Azala qui ko attaquer batu nyonso. Les lois allongwe ensemble pour la République. Et pourquoi allongwe? Après avoir insulté, après avoir déclaré n'importe quoi, la politique ce n'est pas ça. Moi-même quand je parle de Moïse Katumbi Tchap, nazaka na respect na ye, mais nazo talisa quand même o ngara zo mona mabe. Quand je parle de Martin Fayoulou Madidi, nazo na respect à Vienanga Martin, mais nazo talisa, j'ai prédit na lobby vieux. Muto asila ka carrière kabo. Muto asila carrière kakaboy. Balongolio, soldat du peuple comme commandant du peuple. Et on vous amène tout droit. Et Sidé et Zalaki, c'est encore possible. Et Zalaki na nzambe na mutu. Bokomi ko bimisa mama wana, azo sala ka baki na ebite so ki reji oyo bakozwela nga elema wana.
Mama Marie soki mama Marie akomi ko sala bokoko azo sala ka bato aiside bobandaki na nzambe bokomi na banganga na loba mon vieux Martin muto asila kaboyi parce que soki obanda na nzambe e komoni nzambe wana lokola suki okende koluka banganga okosuka mama wana sala ba théâtre wa elelo mon vieux Martin eside ezana combien de membres actifs sur lesquels okoti ko compter obengi batu bayi. Comment Moutoua Kobung? Et je critique, je montre les faits, je fais des propositions. En plein jour, maman wana zo sala ba théâtre wana ya kisi, maman wana ko sala ni. Parce que aloba mboso, allez bo récupérer bo commissaire vedette ya soki ndenge nini. Et par la suite 0. Encore 5 ans. Ce n'est pas ça. La politique, on y va pour servir. La politique, ozo kende pona mutema mabete. Yango moni batu bazo kotaka ba rébellion. Muto akei, muto azalaki chef ya une institution d'appui à la démocratie awananga. Yo wana kamati ndela akei ko renforcer ba Rwandais. Ona ko bana ko zwela bino mbongo na otwele nazo kabela kabine. Les lots de bombes et quoi na mugunga. Bah des gars, heureusement. Hapa ni Mugunga kwenye bombe inaanguka sai tu. Imeisha piga deja mzee. Acha waangukia mwanangu. Vyote vimebomoka. Hapa ni pembeni ya kula Kolombe, njoo kwenye mianguka, njoo kwenye tuko deja. Pembeni ya masomo. Majana ziliruka zimepasua na vioo vya ile nyumba. Ni wapi? Majana ziliruka zimepasua na vioo. Hapa njoo kwenye meingie. Wao ni madamu kwa ile nyumba. Hii hapa pasuka hii. Ishapasuka inakuwa hivi. Damu siko. Mmekuwa basi. Oh la la. Ndio watu wamekufa, si damu ile. Kisi marezoare zinakuwa ndani sasa. Hapa ni pembeni ya kumasomo la Kolombe, njoo kwenye mianguka. Watoto tamerudia. Oui, hapa ni pembeni ya masomo la Kolombe, njoo kwenye bombi imeanguka, imebomola vitu yote. Njoo kwenye tuko. Hapa kwa binadamu. Oui, hapa ni kumasomo tu la Kolombe, njoo kwenye tuko, njoo kwenye mianguka. Kabisa hapa ni hatari, watu amwa wamepata mbo. Tuko na kamera tuko mbali. Damu siko mule munyumba.
Oui, na masomo la Kolombe hii sasa. Njo ile masomo la Kolombe. Tuko pembeni ni Mugunga. Njo kwenye meanguka. Temeka. Njo masomo la Kolombe hii. Njo la Kolombe hii. Ni pembeni ya la Kolombe njo kwenye bombi imeanguka. Imeua watu na ni hatari. Na nyumba kubomoka za mingi. Njo kwenye tuko sai. Pembeni ya masomo la Kolombe. La Kolombe inapatikana mu Nord Kivu. Au ouest de la ville de Goma, quartier Mugunga, njo kwenye tuko nyuma tu ya bureau ya la police ya Mugunga. Nzamba bateli peuple naï. Batu bazoki, mais il n'y a pas eu de mort. Batu bakufi benzate. Ndenge bango bazachi kokana. Ça, ce sont les Rwandais qui viennent tuer ici parce que yo nanga okeko renforcer bango na mbongo. Bandeko. Bandeko nangai. Bandeko nanga. Siko to banda ko solo la ndenge nini. Soki léopard et polio sepeli. Ozoloba même que léopard et pola. Siko qu'est-ce qui reste entre biso na yo? Non, toza batu moko te papa. Mama toza na biso batu moko te. Ozola kelamboka na yo mabe à ce point, ça ce n'est pas le patriotisme. Babenyango kindoki. C'est la sorcellerie. Kindoki yango wana. Hein? Aux anchors. Vraiment aux andoki quoi. Et oko kamatamboka na biso tse yango liboso mais ozola kelango mabe. Même makambo a balle. Oh, tout le monde oublie les appartenances politiques. Et vous vous mettez là-bas. C'est pas possible. Vous savez, la sorcellerie kindoki. Ezaka ka monde moko ya batu. Baliaka batu alibanda te baliaka nde bandeko na bango. E bandeko na bango ngo wana baliaka ka bandeko ya malonga. C'est ça la sorcellerie. Kindoki. Kindoki. Nous prêchons le pouvoir de l'amour. Naza eli ya chopote. Tala bango wana. Okoyoka maloba bazoloba pendant leur séjour à Nakisas.
institution nyonso ya pays atala l'homme qu'il faut à la place oyo akiko gérer pe mboka oyo. Patron honorable Eliezer, pasteur Eliezer azali parmi bato oyo baoki ko gérer mboka. Pourquoi tozoloba ndenge wana azali Eli Achopote. Aza Eli Achopote, mais depuis Tokomao, à moins que tous à la bas irreconnaissant, à moins que tous à la bateau ba ingrat, ndeto bosa na bola munaye. Parce que toyebi partout ici comme ma colonne ko foulé nzamba ko pambola wana. Parce que denge aza ko sala musala naye, aza na égoïsme te. Abandi na biso depuis toyaki, asalisi biso mingi. Je pense que député à mon côté à Kisangani, chose grave papa. Ce qui est l'autre Augustin Kabouya, secrétaire général à IDPS, a Zouaki Bisso en charge pour rapatrier Bisso à Kisangani. Tu peux sur le l'information parce que vous avez Kati, Hermogo Polo, mais la Kaka Batu ya Kati. Tu as qui n'a pas na Bisso Basareba qui est Kisangani. Mais comme va préparer qui terrain na bango malamu te a échoué to pata kombo te parce que eza makambo ebele ko échoué na ye nde memeli biso ngambo lelo mona to benga yo awa a échoué ko sisa ko échoué na ye abeli na ko ya zwaki et permettre azalokele noko na ngai mais aboyi biso mais atanza mbango aza avec pour attraper aux aveugles l'été. Abo sanakeno Eliezer asali bolamu pona balokele bana Kisangani. Et que ça les matin. Yango lelo to vandi awa to bengi ye alobi ti 3e mois. Kanda na ena no esila boya eshwa ki kuna Kisangani il fallait kaka ba victime nde ba voter ye. Soto kufa. To bimi awa to kena frivao. O ezali fond spécial de réparation et d'indemnisation des victimes de guerre. Il y a Kisangani bazui bandimi ko rapatrier biso na circonstance nini to sali liste ya bateau ka batikali andenge na zone de cas 23 mais le résultat qui est venu c'est de 17 personnes à tel point to ngai to beta na makofi na nzela na tana isi bango bo na kati ya bateau yo qui je vais abandonner au stade Cardinal Malula lokola victime parce que naza responsable de la ti lelo tozana 5 personnes au bazana billet ba bazana billet ezaka ka billet bon nazo comprendre ceux qui toza ba soda ceux qui avion ngo za avion militaire ozika ka valise no koti na kati ya avion mbala moko ba koseko go passe te ba osenga nani te ni kumbate parce que mbongo ya go passe $15 ba pesi na mutu yango moni na tungisa ki mingi mukolo nyonso je pense que par jour na lembisaka ye na benga ke mingi na téléphone habite yebisa papa bolamu na ye elekindelo nzambe pa kobunga kango atika biso te parce que toza abandonné na triste sort ndenge toyaki awa mbongo esi ekomi Kisangani mais koma biso tokyo bima oro mbongo wana eza mbongo na biso mbongo frivao ezo gérer eza mbongo na biso mbongo fonareve ezo gérer ezaka mbongo ba victime nyonso ya Congo mais koma toza abandonné bato wana 5 bazao bazangi ba billet oyo pa aza na kati d'ailleurs tonga tolipota na makofi po bazangi billet azana réseau sirika parce azangi billet papa oyo aza na kati mwasi moko azao ye oyo aza na kati biso toza pene loko tokyo pesa yo te mais bolamu ozosalela ba congolais un jour Fachi Beton atia yo a élevé aux attachés chef ya gouvernement oyo parce que soki ezaka poza la munene te oza veste ka ne bango balata mais sika wa tozo sepela ne loko eza na mutu na yo nde loko biso tosengi na yo nzamba pambolo mingi koya kotala ba vulnérable oyo nakanisi eza déjà 5e tour de pose okoma loso oyo utai kopesa nde esili nde omoni liboma parce biso soki toza na zala tokoma bato ya liboma oyo aloba nzamba pambolo mingi papa toza na mingi abakisa te mais tosengi na nzambe alola
nzambe ya bakongole nzambe ya lumumba soki azali soki akufi nano te atale na yo place oyo bakoki eza ya koyiba te eza ya kolokoto te moto mpe alukaki te mpo oyibaki yango te bonzambe naona mboka na yo nde esali kosala o wana nyonso mpe yango ozolandela lokola biso bato tofandi boye bainfirme na esika ya boye soki ayokaka kolela na biso toleka ndenge tokondikondi depuis loso eyaki eza etili tolia te biso papa kaka eliezer nde alatisi biso na bato ya katolike nde baoyelaka biso bilanga na biso papa nzambe akosunga eloko ya liboso eza tokobima wa nde meme le transport okomisa biso na aéroport eza te ata barefugie yango bakongole kaka na mboka na bao barefugie soki ezaka efatia ya biloko biso bizawa te boba oyo ta mosusu ata lelo meme elobi na ntongo basilikaki makasi ils ont droit pasi ngai nde aza lokola papa na bango bakotikala ndenge nini baotika mpe na charge ya nani nga d'abord nasepeli otala bisika bozali kolala na malili na mbula donc ezalaki quand même passe pour nous. Alors quant à ce qui concerne des mondes vous formulez nazozonga kala mingi te capable fiston ko benga bino muke onga na kozwa nazotindela bino na bimi awa je crois akozongela bino na muke oyo nga na kozwa pour que ekoma musungu. Merci beaucoup. D'ici samedi, bonjour. C'est ça, papa. C'est ça la politique que nous invitons les gens. Tant que tu as boya na cabine de 102, boya un échange patriotique. Et la politique, on a tozo meme la vie. Le pouvoir de l'amour. Et non l'amour du pouvoir. Le koso, l'ignoz a un pouvoir à tout prix. Au côté la moutou poison, au ko yiba, papa. Beaucoup de députés provinciaux, selon ce que j'apprends. Bamsou basi bazwi mbongo ya ba candidat sénateur 4-4. Na ebite soki bako voter nani e bato ya modèle 1. Bato ya modèle 1. Qu'est-ce que vous pouvez attendre d'eux? Même pour la ville à Kinshasa. Bokozela nini? Les gens qui deviennent de marchandises, c'est que j'ai dit aux capables, les élus de la serre. Nalobi bokeba parce que bisika bozokende bato bakoma ka ba marchandise. Okomi koteka bongo na yo opinion na yo zoteka yango. Ya kosomba. Non a habité. Habité. Chacun rendra compte ya oya kosala pona mboka. Les paroles ne s'envolent plus, ça reste là. Nyonso bozo sala ezokotaka aw. Nyonso bozo sala. Sama Lukonde a nommé un commissaire au compte. Nomination à commissaire au compte, ils ont coïncidé dans un incident entre Tony Mwaba Kazadi, ministre de EPST, et Gilles Alinguet, l'inspecteur en chef de l'inspection générale des finances. Les autres contre bango mibal.
moko alobi alingeta lukela kanga makambu depuis na blokaka marché moko na une société allemande. Alobi depuis na blokaka marché oya zaki na par na ye a commandenga koma alinge jila lingeta alobi te ya lingaka contrôle te nie voie de tourna kambongo biso tolo bakate. C'est ça les deux points de vue, les deux opinions, les deux versions des faits. Tony moi bakaza dialobi, moi je suis avocat, je suis professeur de droit. Na kokende na na justice. De l'autre côté, Jules Alingete alobi bazo kanisa kenga na koya na politique, yango ba komi agitenga na koya na ngate. Je vais continuer avec la patrouille financière. Mais pendant ce temps, Sama Lukonde va nommer ba commissaire au compte. Je vais expliquer un peu c'est quoi les commissaires au compte. Ba commissaire au compte, tango bazo nommer bango, eza pona kosala audit interne na ba entreprise publique. Ba commissaire au compte, baza lokola ba conseiller ya ba gestionnaire. Avant ya kosala loko keba, soki osali boye tokoko makuna. Soki osali boye kopesa bien te. Makambo mbongo, chaîne de dépenses pour respecter, voici la procédure. C'est ça musala ya ba commissaire au compte, c'est l'audit interne. Alors que l'IGF, to inspection générale et finance, bango bayaka comme auditeur externe. Pona kotala soki misolo l'État ezaliko bimana ndenge sengeli. Est-ce que ezaliko kende na misala o sengeli tote? Maintenant je me pose la question. En nommant le commissaire au compte, est-ce que ce n'est pas une charge de plus qu'on donne à ces entreprises-là? Parce que quand il y a nomination, il faut qu'il y ait kebatouane, il faut bofuta bango malamu pour que basalela l'État malamu. Inspection générale de finances, sali kombo, pambate bazo futaka batu bien. Na lingi batu bayoka. Ndenga bozo mona jula lingete batu, boyoki IGF. C'est parce que batu bazo futa mamalamu. Maintenant, les commissaires au compte, seront-ils bien payés? Si oui, mbongo wane ko uta wapi. Mais sinon, bakokota na kop, bokomona ke makambo ekobeba mingi muibi ekoleka. C'est-à-dire, place bazalaki koiba par exemple, bazoiba ka 100 000 dollars, lokola bakomi ebele, bakobanda koiba 300 000 pour que bakabolaka bien. Et bakobanda koiba bango non. Là, je crois que vous pouvez faire ça comme ça, on sort 300 000, on se partage. C'est ma crainte. Et comment ça va se passer? Mode de collaboration entre bango ba commissaire au compte na inspection générale des finances. Est-ce que kozala malam? Ou bien parce que là, koiba et kozala koiba moko ya professionnel ya munen. Parce qu'il faut beaucoup d'implications. Dengo mona ka batu baiba ka ba mapango. Il faut général moko ya la police azala, général moko ya armée azala, au magistrat moko azala, au mususu azala, ainsi de suite mutu moko na cadastre. Donc baiba ka bloc. Baiba ka comme ça. Et belé biloko wana bomonaka. Baiba ka en groupe. Mais awa na cadre la finance. Pour que banda koiba et ko senga ke bayokana na ba inspecteur de finance bango ba commissaire au compte na ba obazo sala musala comme ça komona ke ba enveloppe ya minene ko banda ko bima soki to sali ke bate. Ou bien on les met dans les conditions où les gens vont commencer à bien travailler sans avoir besoin de voler parce que mutunyo sotenda mona kambongo alobi ke o ngana kozwa te. Parce que je suis patriote, mutumo côté. Mutunyo sote. Mutunyo sote. Yango na zolo ba ya ba député provinciaux. Ba muso ba si ba zui ba mbongo ya ba 4 5 sénateurs. Je suis au courant ngai. So ki bolingi na ko bana kotanga ba kombwa. Ba solliciter akeko na zui 50 000. Akebo ya zui 70 000. Donc asia zui mbongo ya ba tout 5. Wana zozela mukolo wa vote, so ki ba voter mutu wana une seule voix ya Djembeli kuna. Non voilà, c'est ma voix, c'est ma voix. Retenez, un ancien premier ministre appelle ça Batuna Kishasa 100 000 pour qu'il ait 5 voix 500 000 $.
abima na 0 voix. Mais wana bato balobake oui bayibi et zambongo muyibi comme ça balakisi eke mbongo muyibi ekenda kaka ndengwa. Lelo je koko mulumba yeyo bolandi même bato ya assemblée provinciale bazoloba même pona ko pangusa ba cotiser mbongo. Je koko mulumba abongisi bobeti maboko na wileri akena gambela mazo réclamer mbongo na ye parce que za mbongo a poche yango na tuna ki pour le moment Kinshasa est géré par qui? On a réhabilité Jean-Tiningo Bilambaka, le président de l'Assemblée provinciale a Komeli Babanka le bobi misambongo te. Jekoko Mulumba ne peut pas engager la ville na banque à Kende Kobinsambongo tant que l'autre est réhabilité. Nous vivons dans ces noirs-là. Tokomi mandenge nini na habité. Nous attendons. Nous attendons. RDC ozo monaka eloko makasi. Nazaji ko legalelo na sekisana nubino. Bogota la mutuka. Je vois une dame qui conduit son véhicule mais atia ventilateur na mutuka. Nabi la technologie voiture ezabiste voiture ventilateur réseau pesa ye mon pepe nabi wow. Ah là nous évoluons. L'évolution de la technologie. Voilà bande kolangana sukisi wana pona lelo ezaki masolona de pité tozaki na assemblée nationale na plénière na biso pona ko valider mandat ya ba honorable député. La commission est constituée, la PCB ko banda lundi. Mais faut boyeba. Kosamba essaye bandi. Kosamba ezo banda na cour constitutionnelle la semaine prochaine. Ezana ba mususu après avoir kobenga maba honorable. Bako kitisa bango kaboy. Allez, il en est fini, on se voit demain. Échange patriotique et nous sommes sur Cabinda 102. Ceux qui ont raté Talio, na 9h, comment avant? Parce que place wane tonda kamabe. Allez, à plus. Honorables députés et sénateurs, vous avez un rôle à jouer pour aider à corriger les excès du passé. Vous les collègues des grands qui quittez les groupes armés, je vais le dire.